Mame, mama, mama. Ayo liwa, enge. Contrat nini ba comédie ba signa na yo esilaka te. Mame, mama, mama. Ayo liwa, enge. Contrat nini ba comédie ba signa na yo esilaka te. Officiellement oyo ezala te, est-ce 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 donc tozo confirme bino ndeko na biso Kwedi akende biso banda lelo oyo. Tozosenga na bino effectivement, comme toujours, botika kotiela biso bakote négatif. Matanga eza matanga, eza makambo mawa. Soki ozoluka mbongo, boluka mbongo na ndenge ya normal, mais kosambwisa bafamille te, kosambwisa bacomédien te. Eza esika mpe période nyonso ya mawa. Yango wana, d'ailleurs, pour être plus précis et concret, nazopesa parole na conseil juridique na biso, qui est membre aussi du groupe Salongo, mpe ngai moko mpe naza, bien que président ya NTPC, mais naza mpe membre ya groupe Salongo. Nazopase parole na maître Elombe. Esi ndenge président alobi, toza na matanga monene ezwi biso. Papa Maimputu Kwedi akufi il y a quelques heures. Nayaki awa depuis mwa kala parce que, comme vous savez, le point focal ya bacomédien na matali assurance médicale oyo grâce mama Denise Nyakeru Tshisekedi apesa bacomédien, comme nasalaka le pont et j'ai parlé de temps en temps quand un comédien est malade, nasalaka suivi comme ça, information échappée entre bahôpitaux, malade, comédien malade na mama Denise Nyakeru, présidente ya fondation. Ndenge président alobi, ndenge boyebi yango, akufi ya quelques heures. Bakwedi aglisaki na chambre ntango auti kozwa bain, akota na chambre, aglisse, akwei, asali hémorragie cérébrale. Ntango bayene awa, makili etondaki déjà trop na cerveau et il est tombé, il est passé le coma. Yango esali mpona tenter de le sauver depuis vendredi, samedi, et mama Denise ayebisi bamédecin batala si c'est possible baévacue ye. Alors pendant que le médecin observe, parce qu'avant baévacue motu, bastabilisaka nanu ye, tension na ye ezali stable te. Et lelo, voilà, ndenge président alobi, celui qui est mort, c'est un patriarche. Celui que nous pleurons aujourd'hui, c'est une icône. Celui que nous pleurons aujourd'hui, c'est une grande personnalité culturelle ya mboka na biso. S'il vous plaît, na baémission, honorons cette mémoire, honorons Maï Kwedi, qui est une école, qui est un patrimoine pour notre pays. Tolela ye banda akufi. Lelo tozolongola corps awa, tozokenda na cinquantenaire ti tokokunda ye dans la dignité. Il a été une grandeur. Comédie basinya na yo esilaka te.